Ah oui. Papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en RDC. Pour la vente, l'achat et la mise en location de vos biens meubles et immeubles, contactez l'Agence congolaise de prestations et services. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession à vendre partout à Kinshasa. Veillez. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tiens des massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plein ensemble je te dis je t'aime à travers les milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tiens des massa. Oji mamacita, en plein ensemble je te dis je t'aime à travers les milinga. Quand je pense à toi je suis pas allé, je suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rue, je deviens raille. Quand je suis dans le Mbote ba ndeko balandi chaîne na biso Libota. Libota na biso eza nde bino. Toye lisusu lelo kolakisa lupango oyo. Lupango oyo nayebi ke bato ebele basepela nango, donc po eza troisième parcelle à peu près na macadam. Nayebi ke emplacement nango eza bien, donc eza eloko moko boye esepelisa bato ebele. Et puis nalingaki naloba eloko moko, moni heure totiaka mapango boye, tozalaka déjà na liste ya ba client mosusu oyo ba demande na bango ezali, misusu mpe oyo eza ke basepelaka mbamo babengaka. Donc yo mpe so omoni eloko moko boye esepelisi yo, eki oza prêt to oza prête koumisaka te, benga biso tokosolola. Donc eloko mwa précision nalingi napesa yango wana mpo mapango ezowumela te, ezokendaka. Donc c'est un peu ça. Bomoni touti macadam awa tokoti lupango liboso yango na droite eza lupango mwa molai, eza plus de 50 mètres. Tozopusana, nayebi ke topusana tokóma na lupango. Lupango eza bien, lupango eza 16 mètres, 16 mètres sur 20, sur 25. Donc oyo ezopesa biso 400 mètres carrés. Donc eza lokola double parcelle ya ba 10 mètres sur 20. Double parcelle ya ba 10 mètres sur 20, 10 mètres sur 20. Donc oyo eza 400 mètres carrés. Donc voilà un peu superficie ya lupango. Bon, ada tokomi tokota sikoyo na lupango. Soit tobanda mbala moko place lupango ezali. OK. Tokomi derrière liboso ya lupango. Lupango ebandi place mur oyo eza na gauche na biso awa ya jaune esuki. Donc juste place ligne wana esali eza wana ebandi wana. OK. Ti place parasol wana ezali mur oyo eza wana nde eyepesa biso 16 mètres. Bon, na 16 mètres wana nayebi ke topusana na kati botala profondeur faut totala yango biso nyonso ensemble, faut tokota ti na kati. Oyo eza continuité ya avenue, avenue continue ti na suka kuna. Oyo avenue continue, bomona ba ndako bien ezali na droite na biso awa, apale clôturer. Et puis macadam eza lupango oyo totalaki wana, mur wana ya molai yango oyo ezalaki lupango ya liboso, ya mibale place motuka pembe ezali, et puis ya misato nde lupango oyo biso tozoteka lelo. Donc eza lokola troisième parcelle na macadam. Donc wana awa tokota sikoyo na lupango. Nde kaka tolobaka ke non, faut tokota na kati, totala, tosolola, et puis toyeba ndenge nini ya kosala. Donc awa tokoti na kati, totala sikoyo bandako oyo eza à démolir, soit bandako ya remodifier, soki mpe moto ane mbau asombi omodifier, eza kaka yo. Bandako yango oyo, ndako ya liboso yango na gauche, tokota kati tomona ya mibale, ya misato, 4, epesa biso idée générale ya ndako ndenge ezali, donc ya bandako ndenge ezali. Wana tomonaki ndako ya liboso, ya mibale yango oyo toye wana ya mibale ya lupango ekontinue, totala ya misato. Ndeko tala ya misato koto. OK, ya misato yango tia lokola 3 palais, et puis oyo 4e palais. Donc lupango ebandi kolanda mur wana kuna emona na bleu ti na suka mur oyo ezomona na koto. Donc wana awa tokobaluka sikoyo na nsima ya ndako, totya yango noir et blanc mpo bandeko basengaki. Ere tolakisaka mapango mosusu, baplace mosusu tomoni eza mwa bien te, installation sanitaire ezali, tolakisaka yango vraiment te. Nde todecidaki tobanda kolakisa yango en noir et blanc. En noir et blanc ekobima quand même bien par rapport ke ndenge ekozala en couleur, mais essentiel que bomona lupango entière ndenge lupango ezali. Donc lupango eza 16 mètres sur 20, 16 mètres sur 20, pardon, 16 mètres sur 25. Lupango eza 16 mètres sur 25. Na bandako wana tomoni totia yango 70 000 $ à discuter. Na bandeli bie totia yango 70 000 $ à discuter. Lupango eza 16 mètres sur 20. Na bandeli, lupango eza 16 mètres sur 20. Mokolo nango aza sur place, donc bakolo nango baza sur place, bango nde bazoteka lupango na bango 70 000 $ à discuter. Donc avant na bando tindela yango baclient na biso fidèle, baoyo babengaka biso déjà avant edi lupango yango oyo. Donc na bando tindela bango, nazotia mpe na chaîne na biso mpona bandeko oyo bakozala intéressé. Mais soki oza intéressé, tosengaka toujours zala rapide, zala vitesse, mpo lupango babombela yango motu te, bakangela yango motu te soki nanu tomoni réaction ata moko te. Donc lupango oyo 16 mètres sur 25, 70 000 $ à discuter. Possibilité mpe ya morcellement par deux ezali 8 mètres sur 25, 8 mètres sur 25 na 35 000 $ à discuter, 35 000 $ à discuter. 8 mètres sur 25 eyepesa biso 200 mètres carrés, donc eza na valeur ya lupango ya 10 mètres sur 20. Nde totia yango 35 000 $ à discuter. Donc awa toza na commune ya Ngaliema, quartier, donc toza na commune ya Ngaliema, Mbinza Delvaux, na quartier Punda. Po okóma na quartier Punda, bakotaka na entrée ya Prince Lalu. So okoti kaka Lalu, Prince Lalu ezalaka molai, ebanda kobanda route de Matadi ekita ti na se. Donc yo okotanga bapremière, deuxième, troisième, quatrième ou cinquième avenue, okoti na gauche nde place lupango ezali. Donc 16 mètres, lupango ya double parcelle eya 16 mètres sur 25, oyo ezopesa biso 400 mètres carré, oyo totie 70 000 $ à discuter makasi. Donc oyo aza intéressé, kobenga, koyeba kosolola eleki nyonso. Morcellement par deux, 8 mètres sur 25 est égal à 200 mètres carrés. 8 mètres sur 25, batia yango na 35 000 $ à discuter. Voilà un peu lupango tokoki totala. Donc atobimi da macadam mpona kolakisaka lupango eza mosika te na macadam. Donc ato wana Prince Lalu, omoni nde kiti boye. Donc mpo okóma ti place Lalu esuka, donc eza ata ba 300 mètres, donc eza mosika ntina base kuna wana. Awa to marché toujours, totambola, tozonga na biso déjà mpo tozwa moto mwa liboso ezongisa biso bureau. Donc mpona baoyo bakozala intéressé, nde kaka tosalaka, nde kaka tomesana kosolola, kosala, numero eza wana, benga tosolola. Merci beaucoup, bonne chance à tout le monde, bye.